Tala ndenge bazalaka na poudre yango soki, mais bazoyeba te lisese ya poudre. Bapoudre bapakolaka na babebe. Bango bazwi maplome, basu babebe te, mais nani atindi bango bapakola poudre? Donc bazongi babebe mpo société eza te. Bazongi babebe, bazomona te eza lisese, Olie bapakola poudre te, bamikolo bapakola nini? Moto azwi diplôme kuna na veni ndeke, akomi kokima tina silu. Eloko akende oluka na silu eza te, diplôme kaka ezokimisa ye. Oyo awuti silu azokima, akende na veni ndeke. Mais tuna bango koto boke kosala nini? Tokoyolakisa poudre. Bobuti silu, bake ndeke, tuna bango kuna bozokende kokima nini? Ka courage ya diplôme. Mais courage ya diplôme epesaka mokolo wana. Soki bazalaka ta courageux mikolo nyonso ndenge bazwaka diplôme te, nge eza bien. Mais bazokima mbango mboka mobimba oyo na bamoto, poudre na mutu.